Le grand collaborateur Christophe Songo, Nakata Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Et soyez surtout abonnés, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et allez, ma monnaie, Bato Bandima. Madia Star TV, Zambada Media. Je vais regarder ma mise, ma pique, ma bataille. S'abonner. Bonjour, bonsoir, balanino suya Mabia Star TV. Topé si binumbote na komo na yesu. Tike ten sambalola asala biso, bolamu na mukola lelo. Tolobaka bande konanga, aipi katadi mutaskarata Mabia Star TV. Kobo sanate, obaksanga libone na opli, si te plen de konamu totali video, ko zapangote, tamo libone na yo, eko salande konayo bien. Babi, ocha komater, o partaje, o like et ko sala biso bien makasi mingi to bakaba ndeko na ngai o ezali chaîne simo ba ko angola veli ba coronel bangolaise biso to sali moto moko j'espère que na lobi eloko place o ba bi voilà transfer songa ba song ba bi kola eloko na London ba be ke na rabongo bande ko ngato bakaka soki to pelisi ba kamera na biso engelo ba ke lo muta na komite na biso pourquoi pas to lobelango pourquoi pas to sa ba analyse. Pourquoi pas tout comme ba ou bien comme Mabia Star TV et loko ni ne sengeli toye babele ou ni to sengeli toye bate. Yon a bien de konangai, bana deja ko eme et ko sa langa bien makas mingi. Bande konangai bine moko, boye bin de konabiso Mai Kalambaye, nan de konabiso Penele. Boye baki ba histoire na bango ndeng zala ki akomata ko kita, bo soto, salite mbindo kele, bango mi bale zala ki salite bande konangai, salite za karate ke, oh, bon, moni monsou moutakala, eh, Sony, non, Sony pe zalepe kota Mike, zalepe kote, ya Peniel. Bon, mi bale, makam basala ki, ezale ma dignité te ke ban ensemble, bako yuko sala, makambo basala ki, pardon. Tout comme on a soubande konanga, ekite mati, Peniel abanose la Mike Kalamba ba life, ko finga, ko sala. Mike Kalamba ba de konanga, pa kiti sa ki pe, Peniel pe na ndenge na yalbi ke mama majabu ale ki Peniel na musika ote ma pat a kote le ma te na songa linzaka na ye. Wano tobe ngangwe za ba fe la. Mama mwana no ba deko na nga azaka ka mama ya mwana na voila. Babi eke na akaka bongo. Mandeko na nga lelo toye kolobe la li kambo bo to mouni. Konser ya Mai Kalambai o abeta ki na nambo ke tazini. Biso to mouni na ba rezo soso bat bazo lobe la ngo bat bazo taba komater na ndenge na bango. Mais tel mec est bien sur la Mabia Star TV, tu le bakamo est loco. Pourquoi pas tu le loco comme habitude? Tu le bakamo babi voit la maman passer sans Bible. Tu es comme le bel loco comme habitude. Bande kulanga tu mona ki concert Mai Kalamba et beta maki. Tu es mona pe na kwe bo Peniel pe azala ki na kata concert wana bande kulanga avant na ki na ba liboso. Tu es bitte soit comme ki avant beti ka somba ki zaki un peu moins expensive. Ya wana ki liboso bongo tu es bitte moko Peniel ayebi. Concept mouna ki ambiance bien zala ki. Me er mou bande konangai, toyo ko mouna ke Mai Kalambai abandi oto boulou baka bambwa ke la. Bande konangai toye barango, omoni soki oza de yana problema moutou, soki moutou albi di kamouro boye, biso bata mou kito baka ke, abwa ke liye, tamousa abwa ke liye te, toro baka ke abwa ke liye, pamba te, yona moutou na boza yana problem mouro songolo, et c'est là que bobongi sa ki met so komunika muto ana leki bi abwa ki miso baka se ka bwa kelanga dongelinga wana ezala ngo batu biso to sala ka bongo to moni de kunabiso Mike bande kunanga zo yemba banzembo na ba jeton amakasi abwa keli Peniel me pona ngana ya koloba ke ezate ka bwa kelaki Peniel eza Mike Kalambai aza mizise bande kunangai.
tant que tu es célibat et famille et katana. Si tu es un célibat et famille, tu es un célibat et famille. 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 Si tu es un célibat et famille. Tu es un célibat et famille. Tu es ba te bisona ba numérature ba maseke bona boye non sa tu wana bona ba jeto wana boka ma penel tan ayoki kra mo wana tan benga ki papa na ba ndeko nanga binu mo boyoka ki video wana penel ayoka ki soni o senti ke penel to mbaka na soni e sel ki ma ming mala mu ming te me to ebite ce ki ndeko na biso mike amuna ki ndeko na biso penel be amuna ki ete ba ndeko nanga Nesto wolo baka ake, ta msa koko bwa ke lebe, msa koko bwa ke la ete. Se ki vroma ke ndeko na biso Mike, amona ki ndeko Paniel, ifale pa au, taba kri wana. Keke so abwa ke la ki ete, aibi komte na biso ba, aibi ne ba balo la makambu. Ezo kwa pe sou mater. Uta roba la makambu na e. Se ki vroma ke Mike alamba la bwa ke la ki Paniel ba jeton, franchement, Paniel imo kwa aibi, be Mike imo aibi, engol ba ke, Mike a utilisé qui sagesse te bande konanga. Il fallait pas boire ba jeton bon makasi bongo. Tant mousso a boire kela ki ete nazo répéta on bala mingi. Mais esale kaka bien te bimi oko la boire kelie pa mate Mike alamba ba tchaki na ba numératisa ki pona makalamo ba peniel. Yanga lobi na denga benga ki fra wana papa ki ngani. Biso ba oye ba tchaki na numératisa. Ba tchaki biso ba maseke ba tchaki biso boye. Babo kilo se ba seme ki ba loba boye. Et c'est là qui m'a sonné pas na Peniel. Bande que belé, beaucoup d'années Penielité, pourquoi Peniel a kenda qui fallait pas kenda, ils allaient au concert. Y'a moi kenda qui. Mais la kata ma bia Star TV, t'es au colbe loco. Ceux qui d'aki ponangai, Peniel et moi, il fallait tout na kame ba conseiller. N'y en a qui ne concert, frère Mai Kalamba, et boyebi singa nini. To ebite, ceux qui a tout na kita un super bâton, pour ebise keke, week-ende. Pa matena Mike bazaba imnemite aza papa bana na ye Peniel a libéré bana na maboka Mike bande ko na fibo comprendre Peniel Peniel aza na sola la Mike pa matava zo bana zo ranan papa na bango Mike kena ko so na basolo bazaba imnemite a plus bande ko na boye ba ke bana poto mingi bazana na kaboye ceux qui pensaient qu'a peinté ba plan peinté mbala moko a peinté mbala moko ceux qui déjà saigni ba tout pardon a bossa na bossani. Biso tobi ke Peniel asenga ki Mike. Asenga ki komte la biso. Asenga ki kon de Chris. Pardon, biso to zima ki pardon na e. To ebite, Mike alambay, alata kaka mutema ke to wana. Eta ke yanke mage to aza mousali anza me Mike alambay aza jo. Aza mobali, aza yanke. Api to bo sa teke papa, aza pe mouluba. Ba luba, aza mouluba ndeko nanga mouluba. Kote nama lalunga ba ndeko nanga ba luba. Ole ke nalba luma ande konanga, eze lo kola, nasana kom nena mouno konanga, eko kweya, boye kamani ke de jon nenga lobaki, naba ande komusuba lobaki, bongo, to tchaba komatera na biso lususu. Sa papa ba anaye, se pa votre affaire, ya papa ba anaye. Sobe alobi ke azon asima po na bana, se pa votre affaire. Vouloir ou pas, ata boro pupola e bo finge lelo, ya papa ba anaye. Moi je regrette se mon akopote mo ya Mike. Non, ben, frère, t'es, non, ben, Mike. Non, regrettez, la comportement, na, yé. Parce que, tant, bon, ça, la, babilo, ko, bo, lo, ba, ke, bozo, représenté, nzambe, obi, ke, bo, si, ça, ba, tout, po, ça, ben, de, qu'on a, bête, la, bino, histoire, ka, na, katsa, bibe, pour, la, tozo, ya, toke, non, pas, bostra. Na, concert, à Mike, et Kalamba, yo, gna, ou, sa, la, nini, y'a, ou, l'or, s'go, na, yi, na, zo, tuna. Au monde, ba, soupi, yo. Au monde, ba, boa, ke, yo, ba, jeton. Na ba danse ba na ko bina e sili mbala mo jiko yo mi ba twana ke yo mwana poto bana poto bazala ke so a sala ke di kamoboy bo solo li eleke leki nango me maika mwana kin mo ni duzo abeti yo olongwela ndaku kukulu kukulu yo wana na concert ya mutu oyo finga o tiana ba miniature omonde nga zongi seli yango. Alobi ke ata ma belle famille ba sambusu, ata ba tchona ba miniature, ata ba bengi yo ndoki. Me nyo so wana na retan. Omone la bua ke li yo mamoko bine sili. Ah, Peniel. E lo resala abino bonko, sanga patience. Falo zelanza.
Nzamba sale la yo, nzamba zongi se la yo réponse. Nako lela na yo na humiliation na yo na passe na yo. Yo, ozo komo mona o, neni moutongo ngana sambu saki. Moutongo ngana lingaja sila, azo sila kante, sege ngane muna ana foti. Ana foti te mwana. Makambo nyo so loba, e ano kutate. Moutongo zo se réconcilier na ye, aza papa bana na yo, eza problème te. Mais, est-ce que mon témo yo zanango, yango ya zanango? Donc, solo la inan koukou, batou ba koma bongo, soba ebi ko finga ye. Jikou yo lingo tchere na se, akome mo tina miso a batou place yo finge la ki ye. Po bak ba mona yo mwana mabe ba pesa ye raison. Mena kati nango yonde mouto ana raison. Yangwana e sopi yonde mwana. Yangwana e memi yoti place wana. Ozo bina, ozo sepela. Olobi ke o nyo se leka ki leka ki lem suna zaki na ignorance. Me, omoni mama sali yon amiswa batu mwana. Moutoka moubeswe bimio komo tana koto, komo tana koto. Moni nage ba jetwe matye kiti. Ezo zwa yop na suko na nini. Na nzoto, ba bal perdi. Mike a porté le milimo. Au cinéma, yele. Moi, non. Zama yele, au simba touche. Nanou, so, quand ça va se réconcilier, bozongana. Na concert, kaya pambo kei. Yo, kaba me libre, oyo. A tike liyo. Si koyo, so ki le lo bozongi sundaku, moro salon denge ni nandaku. Mama, zama yele. Sozo se souvenir sous na mwasi ya Matou Samuel. Afinga Matou Samuel. Asambusa Matou Samuel a Emilia Matou Samuel. Asala nengeni. Matou Samuel asala tout. Azongi sa mwasi wana nandaku. Si manango to. Soka mtu batatu nye boyoka ote. Bongo so nga nazagi ndoki. Pua ni azongi so nandaka ndoki. Yangwe loko oyu. Maika na maya beti yo. Mama za ama yele. Yaza papa banana yo. Makila ba chanja angote. Jamo opesa banana pa papa msusu. Me. Aroza asumo bali na yo te. Experience obiso ba mikolo to zana ngo. Na ba mara mwana yango na holu banu. Mwana okolela. Mwana okolela. Aho ba nome mayo partout. Amemi yo partout. Place o bato ba mwana ko finge. Place o emilia kiye. Tango ako sili sa kosa abongo. Abuwa kisi yo. Yosko o kanta ke. Neti bolingwe zongi. Ala komi suko monzo bambanda. A change te mama. Makambo a soke lagi zawadi. Nini vaseline. Ezagi deja wana yo soke yi. Place la qui s'agit de moi non maman dans le bas et ça est solo maman a changé te ceux qui ont changé opinion mais hier a changé te tika bilo corona nzamba repasse mon bali mususu zala na patience zala na kondima à part bah ma camoua na peniel moi na mon bali oyo à ta la vidéo oyo mon bali mususu a zo couché na yo ban ambali basara na na bangote. Mama, kumeka suko kende te. Kumeka te. Mona ndenge wa saranela yo kutoyo, kutoyo, kutoyo. Donc kumeka su te. Tika e papa na bana. Soka pesi loko, pesi bo, c'est bon. Soka mwone o soutenir, yede msu kotanga ba letre na anglais, bo, na bo, na bo, c'est bon. Mais, ke bana bana mbali, se mefie na bato yo, hein. À part ma ramounion, so wana sala sala yo. Mais à mon ayo, déjà, ba biman, on a mbali misusu. Na ba vidéo, biso nous to mouna. Keba, pembe na moutona. Oko simba touche. Na le bien, on se le fwa. On le bien, me loko, ma chérie. On le bien, me loko, mokoza. Très important. Peigne la keba, a keba. Dans vie, za karama anko. Oh, yo, yon dene gina répondre. Mouni nga yo, peigne so de inga. Daniel, mon bali on va nous maltraiter. Yé wana, changez-te, changez-te. Yé kaka. N'a pas.
venir mon bali boy abané pour nourrir bana te yewana échanger te tu commences à les ok ça ni na concerne ok ça na pino ba internaute si bon côté la moi sur samu samu taka ya moi si une femme mariée na ni invité na yé ba on la la na kata salon na et puis bon nous on continue ka ko lo ba makamba pa mike na peni est-ce que peni la ko ki ne na peni na mike la mari attaque tu nous en ba ko to pardonna attaque tu mike la mari ya pasteur. Il faut pardonner. Ma pardonne à moi sur la salle de combo. Ma pardonne. Et puis, comment vous avez vidéo est Zali, Banaba Samboa. Et puis, à Kéi, il y a un concert. Il y a Oye en retard. Donc, il y a Oye en retard. Il y a Oye en retard. Oye Zali, en retard. Je vais vous confirmer que le pasteur Mike a fait une vidéo. Alors, il y a un peu de temps. Il y a Oye en retard. On dit qu'à place. Kotika Kiti, en retard. La 18 ans, je suis un star, je suis un bon gars, je suis un pied, je suis un habit de banza, je suis un maltraitant. En retard. Ok, non, mon pasteur, man. À part pour le pasteur. Anouko. Aïe, aïe, aïe. Mon inoko, ça sera un anéto. Andouliste, Andouliste, c'est mal, c'est un mot. En bois que l'on boit là. Vous pensez que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Et puis, c'est un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vraiment quoi. Hein? Petit Nara, il m'a narra, on se saute, on dit, en retard, bien retard, bah, bah, il y a un oko, on est concerné pour ça, ni. En retard, Sonia, hey, Sonia, Sonia, en retard. Ni jetons au bois qui pour la famille il y a pas peignel wana ya peignel azane qui zengaye bien évité c'est normal parce que yom to la qui si yom to déverger mais faut respecter ma parent na yi et ça bien te ma kiramba pasteur na niveau na ya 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 beaucoup ngola la ba pédé na ba ndumba na baraba bobé na ba ngomba étoile comme on a binou ki dibou sou binou nyo sa ba mozimbi na ninga na wa kamra binou sou te o sa ba nzemba na binou na ti tu nzemba no o je monte na niveau avant na retard. Vous avez un cosa qui est au carbone à thé. Au cosa à bisou qui n'a pas de linga, cabo solo là, la téléphone, depuis vous avez un banane. Ya ya, et l'autre côté, vous pouvez que non, vous avez un peu de temps à ce moment-là, vous avez un peu moi, si n'a mon bali. Et bébé, ça imagine, les lots, vous avez un 4 banamiquet à 15 à 16 ans, pour que vous avez un lot, vous avez un peu de temps à ce moment-là. Mais un comportement beaucoup bon qui a tout mis, vous avez un peu. Soyez les bienvenus chez nous, il y a tout bas qui sont dans minya minya. Ose bali na obomba ye na sala nini kuna te ayo sala nini obosani ayo sala nini kuna na concert a pasteur na biso atika pasteur na biso vanda te atika pasteur na vanda atika Mike Kalamba ya vanda vena jodo français ka ibisinga na jambe na telle image super play singa jambe na telle to sa ba vantite to sa ba vantite to boy o moni to boy to tika to boy to so sa na vie to boy to so sa na vie peigne respect botte la sur banaki tok osa mama bana bisho tika via mike atika na fuka mi tika peigne la tika via mike tika via mike pardon na musela tika nda na fuka mi peigne pardon to fuka ma peigne de nda ke sinjo na sengio pardon osa mo si mabe osa mo si mabe ma bé on va protéger mon bali ti mon bali ba bomba ke na sali tika pasteur na biso mon bali ba bomba ke na sali bele mon ba ah. Oh bali na obombaye berger junior ayaka na mokili po sali sabato ayaka na mokili po yemba ayaka na mokili lonza ba pesi le pouvoir comme ko akomose anza me comme pasteur azoti azobi ki sabato bima na via mai kamwa to suite ozo bana bana gentil bana kitoko bana mazota na kitoko oza mama bana luka mobali na yovina yo. Oye bakate babaka bomba mobali na osekele ya ndako te likambo ezali mbomba mobali basala bango bongo pa mama o nyonso kozwa akolukaka mwasi musuko ba mibali ya solo basa mibali après ma première sortie médiatique et en tout cas je demande sincèrement pardon à l'église comme j'ai dit tout à l'heure, ça a vraiment sali l'église. Ça a donné aux gens l'occasion et l'opportunité de dire du n'importe quoi sur l'épouse du Christ. Et je n'aurais pas dû. Je n'aurais pas dû en tout cas. Et à l'église, je demande pardon.
à l'Assemblée chrétienne congolaise, je demande pardon. Je suis votre sœur, je suis votre fille. Je ne me suis pas bien comportée et il n'y a rien que je peux faire pour changer le passé, mais au moins je peux présenter mes excuses. Et deuxièmement, j'aimerais vraiment demander pardon publiquement à mes parents, à ma maman, maman Uvine Chibassou, et à mon père, le pasteur Christophe Chibassou. Mes parents, ils n'étaient pour rien. On sait qu'il s'agissait de mes sorties médiatiques, mais ils ont été lapidés publiquement à cause de ma démonstration de manque d'éducation. Allo famille, bino mon boyo ki bande ko basi balobi o ba critique ba ko critiquer biso to yo ki mais pas la biso na kata mabia Star TV tolbi ke ce qui pour na biso ezaki ki ce n'est pas les moments ma peine là que le conseil ya Mike Kalamba, ce n'est pas les moments eza fraîche trop eza sika eza neti et le mois sika trop, il fallait pas que le conseil wana tant mo so mona ke oui a ke ne conseil ke ne go se défler bona boye. Mais Mike Kalamba azana ba passé ne mususu no so twana esa li carapace, mais il fallait pas que le conseil wana soit bien, il fallait pas que le conseil wana mais Mike de super bande kunanga botika ko rappeler penel makambo akala biso ba konto za raka so ikam da seli kambo bande ko boko biso video na akala wa senga ba pardon boko mo sala ke azo sala life azo senga pardon de yenin ezana ba video na akala bande ko nanga yanga zoloba. Merci beaucoup bande ko bolani mabia Star TV bande ko nanga an za mam rakata mabia Star TV no ra telephone nga za wala konta tenga bande kurangai nzama lola kozanga tukusala obolamu. Merci beaucoup na ba obolandi, merci beaucoup na ba commentaire na bino, merci beaucoup na mon na bino tikete nzama lola asala ba mure ba mures nanga bolamu na mo otokote na septembre nzama lola fungula bino bikuke nzama lola fungula bino lola oh nyo sote ya iposa mitema na bino na mwa septembre oyo nakata mabi ya Star Titulubi nzama kuta na posa mitema na bino. Ezalaki ya bino, mama passe son Bible, kolo eloko. Merci beaucoup. Tokoye souma la sima. So ke loko na komite na biso, pourquoi pas to lo belango. Merci beaucoup. Bye bye. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Ya biso esika yango ye. Bon, mena ba Star tu bo dinga ka. Nga mono na za. Ba fan na ngai. Ba bo nga nga, ba bo nga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Vous abonnez massivement à Mabia Star TV. Il y a un monnaie qui est na coca sentiment. Il y a un monnaie qui est moins monté na penta penta. Eh, Baloubi, bon, bon, s'abonner, bon, s'abonner massivement à Mabia Star TV. Oh, ya vous abonnez, t'as qu'à rater. Pour la nina, qu'à rater. Ou qu'à rater, pour ou t'as la théâtre, ou t'as la gagité, ou t'as la émission. Ya un tourbi, bon, s'abonner massivement à Mabia Star TV. Show a bosha no kanjika. Biya la la ringe ya. Bani ya kami ko pesa nga pasha diwa.